Bonjour, bonjour na peuple congolais, wa bino sentinelle ya RDC, molobeli ya mboka, président ya parti politique Mouvement pour l'intérêt du peuple. Na ye mpona koloba lisusu mpona ntina etali mboka. Pour l'amour de notre pays, la RDC, je n'aurai point du repos. Pour l'amour de ma patrie, je ne me tairai point. Yebisa ndeko na yo, molobeli ya mboka ye wana, ye na ye korecadrer Tshilombo mpona bapropos na ye insensé, mpona bapropos na ye irréfléchi, mpona bapropos na ye irresponsable oyo atenir na communauté congolaise na Côte d'Ivoire. Nous avons un président nommé oyo tobengi na lopoto plaintif. Azalaka kaka kose plaindre mikolo nyonso. Nasengi na bandeko bozolanda ngai une minute ya silence mpo na bandeko na biso bakufi na Ituri. Plus de 50 morts. Sommet esalami kuna na Nairobi, mais esili kaka boye en queue de poisson. Plus de 50 morts bakufi na Ituri. Nakolakisa bino ndenge bakundi bango na fosse commune. Tovandi une minute ya silence mpona bandeko bakufi na Ituri. Tshilombo est complice de massacre de l'Ituri et na l'est est mobimba. Une minute de silence. Merci beaucoup na peuple congolais. Tshilombo, champion en tourisme imbécile. Bomoni akendaki Katanga, Katanga akei na mboka tobengi Zambie. Azongi Kinshasa, ye wana akei na Sud Soudan. Sud Soudan, ye wana na Côte d'Ivoire. Azongi Kinshasa, lobi lisusu akokende. Mpo na nini? Voyage nyonso aza na 2 500 000 dollars ya frais de mission. Donc moto moko avandaka te atala ndenge aéchoué, asalaka yango te. Mais c'est vraiment regrettable. Tshilombo a tenu des propos insensés, irréfléchis, irresponsables devant la communauté congolaise d'Abidjan na Côte d'Ivoire. Azoloba na ntolanda yango: insécurité à l'Est, notre armée et la police y sont pour quelque chose. Ndeko, nazoloba na conséquence de cause. Nasala na DEMIAP, détection militaire des activités antipatrie. Nasala na DEMIAP ntango AFDL akoti. 2 ans après, na se retirer mpo namonaki mboka ezalaki occupé na bapaya. Nazoloba likambo naza na matière. Nasala na DEMIAP. Na armée balobaka: il n'y a pas de mauvaises troupes, il y a de mauvais chefs. Tshilombo, tu es le commandant suprême ya FARDC. 3 ans et demi, c'est aujourd'hui que tu viens dire au peuple congolais: insécurité à l'Est, notre armée et la police y sont pour quelque chose. Mais non, ozali responsable ya massacre ya Est. Si tu savais que notre armée et la police est responsable de quelque chose, pourquoi tu as décrété l'état de droit? L'état d'urgence plutôt. Pourquoi tu as décrété l'état d'urgence? Na armée, na police, balobaka: il n'y a pas de mauvaises troupes, mais il y a de mauvais chefs. Qui est le commandant suprême ya FARDC? Ezali yo. Les responsables ya makambo ezoleka na Est, ezali yo. Ezali yo, Tshilombo. Ozali immature en politique. Ozokende kofinga FARDC. Bandeko ya FARDC, nayebisaki bino nini? Bokanga Tshilombo, bosala lokola na mboka oyo tobengi na Burkina Faso. Ozoloba makambo ya bosoto. Tshilombo, okuta chef d'état major général Joseph atikela yo, olongola ye? Olongola ye te. Okuta général Amisi, surnommé Tango Fort, Baaméricain bapesa ye, bazolukisa ye, aza na liste noire ya Baaméricain. Tango Fort, oke susu onommer ye kaka yo. Tshilombo, quand tu parles de l'armée et de la police, général Obed. Azalaki commandant ya région militaire na ntango ya Joseph Kabila, ya deux régions ya Grand Kasai. Yo ye ozwi ye, onommer ye. Je parle na conséquence de cause. Ozwi général Obed, rwandais tutsi de naissance, abotama na Rwanda. Ozwi général Obed, rwandais, onommer ye chef d'état-major ya FARDC en charge des opérations. Yebisa ngai, osoki wana te. Ozwi sikoyo semeki ya Denise, le ministre de la Défense ya RDC, Gilbert Rukemba, rwandais tutsi, otie ministre ya Défense. Mais lelo tu te plains, ozoloba insécurité à l'Est, notre armée et la police, ils sont pour quelque chose. Mais non, c'est toi les responsables. Il n'y a pas de mauvaises troupes, il y a de mauvais chefs. Bazo ganga na Kisasa partout, commandant suprême ezali yo. Un incompétent, immature, insolent, ignorant, nourrisson en politique. Oyebi eloko te. Bandeko ya FARDC, vous êtes insultés par Chilombo. Mboka na biso eza na embargo. Bolingi kolobaka kolobaka, boyebi te Kongo eko kosomba bamunition te. Depuis ntango Laurent Désiré Kabila, Joseph Kabila ti lelo, ozalaki président ya Union africaine, osala nini na 3 ans et demi? Démarche nini yo osali mpo mboka ebima na embargo? Bavaillant soldat, bavaillant militaire ya mboka na biso baza kokanga barwandais tutsi. Soki babeleli, olobaka eloko te. Na ntango ya président Joseph Kabila, tolobaki bato bakufi, congolais nyonso alobaki eza na motu ya Joseph. Mais lelo, 3 ans et demi, tous les Congolais oyo bazokufa na Est, eza na mutu na yo, ezali na mutu na yo. Il n'y a pas de mauvaises troupes, il y a de mauvais chefs. Le commandant suprême ya FARDC ezali yo. Tu as nommé les Rwandais tutsi Obed chef d'état-major général en charge des opérations, un Rwandais tutsi. Le ministre de la Défense, Gilbert Rukemba, Rwandais tutsi, semeki ya Denise Nyakeru Tshibawu. C'est toi qui es le responsable. Tu es le complice des massacres de l'Est. Année passée, l'armée kenyenne ekoti na mboka. Année oyo, armée ougandaise ekoti na mboka. Basalaka nini? Basalaka nini? MONUSCO okoki kozongisa bango te. C'est toi le responsable numéro 1 ya massacre ezoleka na Est. Chilombo, outi na sommet ni sommet ya na mboka oyo kuna na Nairobi, quai de poisson, babomi plus de 50 Congolais. Eza pasi mpe mawa. Tala nde bazokunda bandeko na biso bacongolais. C'est inacceptable. Tala nde bazokunda bandeko na biso bacongolais. Chilombo, ozali porte malheur mpona RDC. UDPS porte malheur mpona RDC. Osuki wana te, oye lisusu na baenseignant ate. Namona un président nommé débile, pyromane ya boye te depuis 60. Le président le plus idiot na RDC ezali yo, Chilombo. Chilombo, makambo oza kosala na mboka ezali pasi mpe mawa. Oyo tokoki kotikela yo tan te. Olobi enseignement na mboka na biso ezali faible. Mais Chilombo, tika nayebisa yo, osuka na 4e année secondaire na collège Boboto na Gombe. Ozwa bac te, oyo tobengi examen d'État. Oke na Poto, osala baétude te. Okosi. Oza na diplôme ya ICC, Institut de Carrière Commerciale. Option oyo opesaki ezalaka te, lokuta. Un président sans diplôme d'État, un président sans kosala baétude universitaire. Mais mpona kozala candidat président de la République, bacondition ezali: faut ozala na diplôme d'État, ozala licencié ou gradué. Oza nango te. Tokei, mwana na yo Fani ya liboso ya mwasi aza na diplôme ya bac te, diplôme d'État. Mwana na yo ya mobali aza na diplôme d'État te. Tous tes enfants, mwana moko te aza na diplôme d'État. Mais ozokende kofinga baprofesseur. Non, baprofesseur baza mal payé te, mais bazali sous payé. Les enseignants au Congo baza sous payé. Nous avons de très bons enseignants, ils sont sous payés. Olobaki na avril 30%, na mai 45%. Baenseignant babengi nga, balobi: "Molobeli ya mboka, sentinelle ya mboka, tozwi misolo te." Imaginez-vous, enseignant azwaka 100 dollars, 30%, c'est 130 dollars. Il a 4 enfants, akotangisa bango lolenge kani avec 130 dollars oyo ozokobetaka tolo? Soldat azozwa 80 dollars, il a deux enfants, akotangisa bango lolenge kani? Au sommet de l'État, nous avons un président nommé débile. Au sommet de l'État, nous avons un président nommé inconscient, ignorant, insouciant, insolent, irresponsable à la tête de la RDC. Okende kofinga baenseignant, oloba armée na police baza responsable. Non, il n'y a pas de mauvaises troupes. Balobaka ngo na armée, nasala na DEMIAP. Mais il n'y a que de mauvais chefs. Le commandant suprême de la FARDC ezali yo, un inconscient, un ignorant, un insouciant, nourrisson en politique, et tu viens insulter le militaire oyo bazobunda mpona kobatela mboka, oyo bazokengela yo, ozofinga bango. Mais basoda, nalobelaka bino ntango yiso, ntango zifweni dwi kukumbana, ntango ekoki, sai ineneya, bokanga ye, bolongola ye na ebonga oyo amérite te. Bokanga ye, bolongola ye na ebonga oyo amérite te. Napesi longonia na Denis Kadima, le nouveau président ya CENI. Alobi na 2023, il n'y aura pas de député nommé. Cela signifie, en 2018, les députés oyo bazali kuna na parlement, ils étaient nommés, badéputés provinciaux nommés, les gouverneurs nommés. Tala corruption au sommet de l'État. Le chef de la corruption en RDC, c'est Tshilombo. Le champion en tourisme imbécile, c'est Tshilombo. L'empereur du tribalisme, soki balongoli mutu moluba, oyo akoremplace ye kaka moluba. Bomoni yango na Cour constitutionnelle, bomoni yango na vice président ya Assemblée nationale. Amemi tribalisme oyo Mobutu aboma ya 32 ans. Même Laurent Désiré Kabila, même Joseph Kabila azalaki tribaliste te. Même Etienne Tshisekedi wa Mulumba azalaki tribaliste te. Omemi tribalisme na ozongisi yango na mboka Congo. Osilisi te. Ya misato, olobi bato wana bazalaki bandoki. Joseph Kabila oyo akomisi yo président, Joseph Kabila oyo asali ete yo ozala nommé président, bazotia bango, balingi ngai na travaille te. Un président en exercice, président sortant, empêché yo travailler te. Boza na miso, bozomona te, matoi, bozoyoka te. Tshilombo n'a pas été élu, Tshilombo a été nommé. Joseph Kabila, likambo nini na ye? Olobaki bokabwani na FCC, mais oke na Côte d'Ivoire. Non, bandoki. Oza kofinga moto apesi yo ebonga. Ingratitude, alingi lettre I makasi. Ingrat ye, idiot ye, insolent ye, immature ye, incompétent ye, insouciant ye, impoli ye. Tshilombo. Peuple congolais, diba dia kukumbana sai inenea, tango ekoki, tangu zifueni. Soldat, telema. Bafingi bandeko na yo oyo oza na Kinshasa. Telema, kanga Tshilombo, toleka lokola na Burkina Faso, tosikola mboka. Un peuple se libère. Nga nakovanda kimia te. Oh, bozokomela nga ndeko no moluba, ndeko no moluba, mais moi je suis nationaliste. La parole de Dieu déclare: il n'y a pas de communion entre les ténèbres et la lumière. Lui, il est dans les ténèbres, moi je suis la lumière. Il n'est pas la lumière. Jésus a dit: vous êtes la lumière du monde. La corruption, c'est les ténèbres. L'impunité, c'est les ténèbres. L'injustice, c'est les ténèbres. Insulter nos vaillants militaires qui sont au front, bapropos na yo eleki oyo leki na nga Pero Luwara alobaki, bapropos insensés à la tête du pays. Un débile, un pyromane, pompier. Bovandi, botiki bino basoda, bovandi. Un peuple se libère. Soldats, militaires, policiers, bosikola mboka. On vous insulte par Tshilombo. Les enseignants, tu n'as même pas un diplôme d'État, mais ozofinga baenseignant oyo bazali balicencié, badocteur en droit, badocteur en économie. Ozofinga bato, toi tu n'as pas un diplôme d'État. Avec un fausseur avec un diplôme ya ICC, Institut de carrière commerciale, na Bruxelles, avenue de la Fontaine numéro 1, otanga mpe kuna te. Un fausseur à la tête du pays, sans diplôme. Ta fille est née sans diplôme, Fanny. L'autre là, les garçons sans diplôme. Ozo kofinga ba intellectuel, ba homme de science. Tu as un langage vulgaire. Un président, le premier président na Congo aza na langage vulgaire, ezali yo Tshilombo. Un président azalaka na langage diplomatique, azalaka na langage politique. Yo, langage ya bato bavandi na base ya nzete, oyo banda kofinga mpe na pays étranger. Ozangi maloba ya kolobelaka communauté congolaise na Côte d'Ivoire. Okendaki na Côte d'Ivoire mpo okutana na communauté congolaise, mpo obanda ntango nyonso kofingaka Joseph Kabila oyo apesi yo pouvoir. Sans Joseph Kabila, sans le président Kagame, okoki kozala président na mboka na biso te. Olongoli président Cour constitutionnelle mpo opesaki ye bainjonction akanga Matata Mponio. Ye atangi droit, olongoli ye. Awa mpe Kadima, Denis Kadima alobi na 2023 il n'y aura pas de députés nommés comme en 2018. Les élections présidentielles na baélection ya badéputé esalamaka mokolo moko. Tu as été nommé. Les députés nationaux nommés, députés provinciaux nommés, tous les gouverneurs nommés. Mais ce que tu oublies, le président Joseph Kabila, en 2018, azalaki na ba gouverneur, azalaki na ba député, majoritaire na parlement, na sénat, police, armée, service ya renseignement ezalaki ya ye. Président CENI, ye moto atiaki. Président Cour suprême, Cour constitutionnelle, ye moto atiaki. Mais maponami, si c'est bon, wanaki neuf. C'est honteux. Ceux qui soutiennent Tshilombo, boza na problème ya mutu. Boza na problème ya mutu. Bozoloba tout pouvoir vient de Dieu. Botangaka Bible malamu te. Jésus a jeûné 40 jours, 40 nuits. Après cela, Satan est venu tenter Jésus. Amemi ye likolo na ngomba. Satan ayebisi Jésus: soki ofukameli nga, nakopesa yo kibokonzi nyonso oyo epesamelaki nga. Je le donne à qui je vais. Qu'est-ce que cela signifie? Satan aussi donne le pouvoir. Qu'on ne vous trompe pas, Satan aussi donne le pouvoir. Quand vous dites que tout pouvoir vient de Dieu, dans la révélation prophétique, il y a tout avec exception et tout sans exception. Dieu donne le pouvoir à ses enfants, mais il ne donne pas aux rebelles. Mais non! Vous interprétez mal les Écritures. Les pasteurs, les serviteurs de Dieu mal affermis, ignorants, vous interprétez mal les Écritures. Le pouvoir de Tshilombo ne vient pas de Dieu. Si le pouvoir de Tshilombo venait de Dieu, le jour qu'il a prêté serment, Il a parlé en langue satanique, diabolique. Rababerebika saporobo kaparakapundu. Ça, c'est quelle langue? Il a prêté serment avec quelle langue? Sacrifier le pays. Moi, je le délivre par la puissance du sang de l'agneau. Je le délivre par la puissance du Saint-Esprit. Le Congo est délivré. Bientôt, tu tomberas. Je le déclare et décrète au nom de Jésus. Botelema mapinga, bafingi bino. Ba homme de science, bafingi ba professeur. Bofutaka ba professeur combien? Ba enseignant ba école primaire ya ba secondaire, bozozwa ba 80 $. 30% ekosalela ye nini? Budget emati na 10 milliards kaka na papier. Social, peuple asentir que budget ekomi na 10 milliards? Peuple asentir yango? Peuple asentir te que budget ekomi na 10 milliards. Mbongo nyonso oza kozwa yango na mama na yo na Christian, bozopiller kuna na Tanganyika, bozopiller kuna na Lualaba. Toloba, toloba te. Mais non, que je sois Moluba, mais je suis nationaliste. Trop, c'est trop. Azongi Kinshasa te. Tshilombo, bientôt tu vas encore voyager à cause de 2 millions de dollars ya bafrais ya mission. Mais non, tika, tika, tika. Mwana na yo ya liboso bota ya mwasi Fani aza D6 te, Anthony aza D6 te, yo moko D6 te. Comment tu t'es retrouvé président? Tu n'as pas un diplôme d'État, mais tu insultes les licenciés, les docteurs en droit. Bamosusu bazali ba bidoc. Faut comprendre, oyo mosusu oyebi bidoc te, aza na deux doctorats. Basusu bazali ba tridoc, baza na trois doctorats. Trop, c'est trop. Un président nommé débile, un président nommé pyromane, et vous insultez les militaires. Joseph Kabila azali banda 60 ti lelo, le président le plus idiot, c'est Tshilombo. Joseph Kabila aleki yo na mayele. Joseph Kabila azali sage. Joseph Kabila azali stratège. Joseph Kabila aleki yo na mayele. Le silence, c'est une arme. Le silence, c'est un langage. Bilobela mwanza, bilobela mwanza. Nalobaki na yo, tika kolia mbwa, oza koyoka te. Bientôt okobimisa bosoto ya Denise en public. Ndenge ya peuple ozobimisa, basoldat obimisi yango, obimisi ya baenseignant, olobi okoseli PPRD na FCC makambo. Mokolo mosusu okobaka que Denise oyo prophète King Elisa alobaka eza ya solo. C'est une femme fontaine, elle est en train de suer les lits. Oui, Denise, je vous dis la vérité, peuple congolais, il sort avec ce petit Didier Budimbu, ministre ya hydrocarbures. Etikali moke oloba yango. Réserve ezalaka te. Tu n'as pas de langue, tu n'as un langage vulgaire. Président azalaka na langage vulgaire te. C'est honteux d'avoir un président comme Tshilombo na mboka lokola Congo. Peuple congolais, totelema. Peuple congolais, totelema. Tala ndenge bato ya UDPS babaye yo, bakombata. Natikala komona yango te depuis 60. Bamembre ya parti politique balembi yo, natikala komona yango te. Je vais vous balancer les images, j'en ai ici. Dioka, le niveau de notre enseignement est encore très bas. Les enseignants eux-mêmes n'ont pas de niveau. C'est toi qui n'as pas de niveau. Niveau intellectuel, mes amis. Quatrième secondaire, osuka wana. Il faut encore améliorer le niveau. Ils n'ont pas la matière. C'est pas, c'est toi qui n'as pas la matière. Na 4 ans, na 3 ans et demi, osali nini pona ba soldat? Osali nini pona ba enseignement na biso? Et tu commences à insulter. Et tu insultes les enseignants, tu insultes les militaires, et tu insultes Joseph Kabila, oyo apesa yo pouvoir. Joseph Kabila, président Joseph, omoni moto opesaki pouvoir. Il ne fallait pas. Il ne fallait pas. Babelge baloba yango, babelge. Babelge baloba yango. Tolanda bandeko ya UDPS, bakombata UDPS, babaye Tshilombo. Papa, eza message nazokoa. S'adresser na bacombattants ya UDPS. Biso bacombattants ya UDPS, nalingi boyeba lelo ne tozalaka bacombattants ya UDPS. Todefendaka Fatshi te, todefendaka même pas Tshisekedi le père, mais todefendaka oyo ezalaki baidées na bango ya malamu bazalaka nango. Soki tolandaka bango, ezalaka te tolandaka na babote na bango, tolandaka bambongo na bango te, mais tomonaka ke bazalaka na bamakanisi ya malamu. Mais lelo ndenge toza boye, nous avons voté na kati ya mboka oyo, tovote président Fatshi, tosurnommé ye na peuple Fatshi Béton. Moi, je commence à regretter. Béton akomi ti na niveau ya kokoma limbondo. Béton akomi ti kosekonde, akoma limbondo. Banda oya président na biso ya UDPS, président oyo abimi na UDPS, banda oya na mboka oyo, osali presque 3 ans, nayebi te soki ekoki, soki mpe elingi ekoka. Yo moko tuna peuple congolais. Toloba kutu combattant te, moi je parle de peuple congolais, parce que naza sous combattant te. Le combattant ke biso toyebaki, combattant numéro 1, combattant suprême ya UDPS, président de la République Fatshi Béton, mais il est devenu paresseux, il est devenu fainéant. Nalobi boye, soki ozoyokanga, président de la République Fatshi Béton, c'est aujourd'hui tokomi na ba mwa moke capacité ya obengo limbondo. Quelqu'un qui a volé 45 millions, Kabila atiki mboka oyo dollar 16, moto ayibi 45 millions, dollar ekomi ntina 21. Olakisaki biso procès ya Kamerhe na télévision, ezalaki kolakisa biso état de droit, mais lelo tokomi kokamwa état de droit. Moto bakateli 20 ans, azali même pas 2 ans, abimi. Je vais vous informer, la population, biso tokobanga lisusu jamais. Ata nabomi mutu, nayebi ata bakateli ngai 50 ans, so nazali 2 ans, na osala nini, nakobima. Bamembre ya UDPS bakomi kobenga yo Tshilombo fainéant. Bamembre ya UDPS bakomi kobenga yo Tshilombo paresseux. Na Congo etikala kosalama te. Bamembre ya MPR baloba na Mobutu boye te, bamembre ya Radeco baloba na Kasavubu boye te, bamembre ya AFDL baloba jamais boye na Laurent Désiré Kabila, même ya PPRD baloba jamais boye na Joseph Kabila. Tu es le seul, un porte-malheur pour la RDC, Tshilombo. Bamembre ya UDPS balobi oza fainéant, oza paresseux. Olongwe, babengaka yo soki be okomi limbondo. Bébé Tshilombo, bébé Tshilombo, tu n'as rien fait. Okozwa courage ya kodémissionner te. Insulter les militaires, nos vaillants militaires oyo bazali kobunda mpe kodéfendre mboka. Tu ne fais que déambuler. Pero Luwara alobi no vérité, bokomi koluka ye, bokomi koluka ye. Mais bapropos obimisi eza bapropos moko insensé, bapropos irréfléchi, bapropos irresponsable, parce que toi-même tu es immature, insolent, insouciant, impoli, incompétent, ignorant en politique. Il n'y a pas de mauvaises troupes, mais il y a des mauvais chefs. Qui est le commandant suprême de la FARDC? Ezali yo. Un président plaintif. Peuple congolais, tangu zifweni, diba dia kukumbana, tango ekoki, sai inenea, tokanga mwana mobali oyo, tobengana ye na mboka. Ba militaire, bosala lokola bandeko na biso basala na Burkina Faso. Vous êtes insultés. Vous avez un président nommé, investi par le diable. L'unique président au monde à avoir prêté serment dans une langue diabolique et satanique. C'est Tshilombo. Le président le plus idiot africain, c'est Tshilombo. Incompétent, ignorant, immature, débile. Bovandi, obimi mpe ozofinga ye. Mais non. Le ministre de la Défense, c'est un Rwandais Tutsi. Gilbert Rukemba. Abalaki grande sœur ya Denise Nyakeru, rwandaise Tutsi. Grande sœur na akufi, bavanda, kende na IPN, kende na antenne. Tuna boulangerie ya Barwandais, c'était ya monsieur Gilbert Rukemba, Rwandais tutsi. Le chef d'état-major ya RDC en charge ya opération Obed, Rwandais tutsi. Toloba toloba te. Bosoto ya Denise azosala kosuye lit conjugal na yo matin wana kuta ya lit conjugal te, parce que tu n'es pas marié. Tshilombo, banda abotama, atikala kobala te. Bovandaka na union libre na Denise. Etikali moke oloba na biso oyo Denise aza kosala yo na Didier Budimbu. Etikali moke oyebisa biso yango. Bilobela mwanza, okoki kose omonaka Joseph Kabila te, hein? Joseph Kabila alobaka pampamba te. Yo olingi partout koloba. Ozalaka na Bruxelles, omeli, olangwe, oke na Jaguar ya Jean Paul Rodal, obandi kosuba, obimisi libido na yo, obandi kosuba na voiture ya Jean Paul Rodal na Mambo. Jean Paul ayebi: "Oh, ozosuba na Jaguar nanga mpo na nini?" Bandeko nyonso ya Bruxelles na ntango wana bayebi. Jean Paul Rodal abeta yo kobeta, obandi kosuba na voiture, libido obimisi. Lelo nudité na yo ekomi polele na bato nyonso. Olinga komona mwasi te, olingi kolia mingi, motondaka noki wenza numusangu mo uteketa kutu wangata mukazi nasa misangu ibidi, misangu isatu to utu wanongo wangata mukazi musangu mo uteketa kuti ni bukola bwa kwangata mukazi to me munanga nukwangata munanga nukwenza nubundumba. Tshilombo, trop c'est trop. Comme un mauvais commandant suprême ya armée, okendaki na Est 3 semaines ya pamba ya kosigner bacontrat ya kotekaka mboka. Le malheur ya Congo, ce n'est pas Joseph Kabila. Le malheur ya Congo, ce n'est pas Paul Kagame. Le malheur ya RDC, c'est Tshilombo. Paul Kagame, président au Rwanda. Joseph Kabila, il est sénateur à vie. C'est toi qui es le président nommé. Et Denis Kadima alobi yango bien: en 2023, il n'y aura pas de députés nommés. En d'autres termes, tout ce que nous, oh, bozomona wana na parlement, ce sont des députés nommés, les gouverneurs nommés. La femme qui était en DGRAD, voleuse, soutenue par Gentini Ngobila, aujourd'hui na Maï-Ndombe, gouverneur. Tous ces gouverneurs ont été nommés. Peuple a voté ba gouverneur te, ba voté bango na second degré. Faut boyebisa peuple, ce sont les députés provinciaux qui ont nommé les gouverneurs qui n'ont pas été élus. Tshilombo n'a jamais été élu. Les députés n'ont jamais été élus. Ils étaient nommés provinciaux ainsi que nationaux, ainsi que le gouverneur. Non. Olongoli président Cour constitutionnelle, otie moluba mosusu. Kaka baluba na baluba, baluba na baluba, baluba. Non, pays ezali ya moluba, mukongo, mungala mpe swahili. Je t'ai donné une prophétie. Nalobelaki na Daniel chapitre 5 verset 25 à 28: compter, compter, peser et diviser. Nazomona na 2028 23 te, namonaka yo te, namonako na 2023 te. Oyo bazosoutenir yo mitu, baza na problème ya mutu. On ne peut pas soutenir un débile, on ne peut pas soutenir un pyromane, ni un inconscient, un insouciant, un impoli. Non, trop c'est trop. Nous devons nous lever et libérer ce pays entre les mains des bébés Tshilombo, nourrissons en politique. Levons-nous comme un seul homme. Attrapez toto, attrapez mwana mobali oyo. Ton père Etienne Tshisekedi wa Mulumba, la maison de Pétinias, abotola yango ntango azalaki président ya conseil d'administration ya Air Zaïre. Lelo oyo monsieur Bongo, na ntango ya Mobutu, tozalaki na 4 DC 10 na société na biso Air Zaïre. Parmi bapilote, monsieur Bongo abanda kovanda na Kanasi, na ndako ya Air Zaïre. Grand frère ya Bongo Wende, Bongo Wende akufi likolo na yo susi. Mwasi na ye azalaki hôtesse. Bazozela décompte final, peuple congolais, sur la centenaire de la RDC. Monsieur Bongo akufi, azozela décompte final. Mwasi na ye aza ti lelo, bazozela décompte final. Quand tu as été nommé président de la République, mwana ya monsieur Bongo, le Jean Paul. Ake kotrouver mama no na Kanas. Soki owuti na 7e rue, okoleka Kanas, okomi Petinias. Soki owuti na ba 15e rue, oye na Petinias, okomi na Kanas. Aye na badocument, alakisi ta mère Marthe, angolaise de père et de mère. Aide biso, aide biso, bafuta biso na lak. Mama na yo azwi badocument comme Etienne Tshisekedi wa Mulumba abotola ndako ya Petinias. Il n'a pas une maison à Kinshasa malgré bafonction nyonso azwaki depuis 60, vice ministre ya justice, babengi bango bacommissaire, collège ya bacommissaire généraux. Azanga ndako. Ndako ya Gombe sur boulevard ezalaki bibliothèque ya ENDA, École nationale d'administration, de droit et administration. Il était recteur. Vous dites qu'il est premier docteur en droit sans ouvrage. Etienne Tshisekedi akoma livre nini? Premier docteur en droit, entre parenthèses, akoma livre nini? Ouvrage nini Etienne Tshisekedi atikeli biso? Les paroles s'envolent. Il n'a jamais été professeur à université. Premier docteur en droit na université ya Lovanium, apesa cours na Lovanium te. Babwaka ye na ENDA, École nationale de droit et d'administration. Yo lelo, mama na yo azwi badocument, apesi yo. Peuple congolais, bokende na avenue Kanas, botuna bana Limete wapi ndako ya pilote Bongo ya na Air Zaire. Ekomi deuxième siège ya UDPS. Petinias, Kanas, badéguerpir ba bango, babimisi bango, babengani bango na ba JR. Marthe, mama ya Chilombo, qui n'est pas en congolaise, angolaise de père et de mère. Ndenge mobali abotolaki ndako ya Air Zaire oyo ti akufi na Petinias, mobali akufi, mwana oyo Jean Paul Bongo, papa na ye pilote akufa, mama na ye hôtesse, azozela décompte final. Société Aérienne Congolaise elobi toteka bandako, topesa bino badécompte final. Yo mama ya Félix, Marthe, otindi bagiere, babengani bato na avenue Kanas, ekomi siège ya UDPS. Voilà un parti maudit, un parti porte-malheur de la RDC. Marthe porte-malheur ya RDC, Chilombo porte-malheur ya RDC. Botala babiloko ya boye, botala babiloko ya boye. Bokende na avenue Kanas, botuna wapi ndako ya pilote Bongo na ntanga Mobutu. Babimisa bango, ekoma siège ya UDPS ya mibale. Tshisekedi n'a pas une maison à Kinshasa. Trois fois premier ministre, ambassadeur na Maroc na 60, na sisi université te, azalaki vice commissaire général, c'est-à-dire qui? Vice ministre ya justice. Le ministre ya justice ezalaki Marcel Lihau. Bamalgré baposte azwi, Etienne Tshisekedi a participé à la mort ya Patrice Emery Lumumba, le père de l'indépendance. Etienne Tshisekedi, ministre de l'Intérieur, baboma Bakimba, baboma Babamba. Avant la mort, batoboli bango misu ndenge Mukamba Diakadi ata Nzemba atobolaka misu ya Patrice Emery Lumumba. La nouvelle génération esengeli boyeba yango. Etienne Tshisekedi wa Mulumba n'est pas le père de la démocratie. Il a participé à la mort ya papa ya indépendance, Patrice Emery Lumumba. Na 65, 66, ministre de l'Intérieur, babomi bato esika bomonaka stade de Martyr, quatre personnes, batoboli bango miso avant bakufa, ndenge batobolaka Patrice Emery Lumumba. Il était ministre de l'Intérieur. Si aujourd'hui vous dites que le défunt Kyungu abenganaka Baluba na Kasai, le président était qui? Je pose la question, le président était qui? Mobutu. Alors, ye mpe a intoxiqué, a influencé Mobutu. Baboma ba martyr de l'indépendance. C'était Etienne Tshisekedi. Il est mort avec le sang. Le sang de Congolais. Yo mpe mwana oye avec le sang. Les 50 personnes là qui sont morts, bapeuple na biso bakufi na Ituri wana 50, makila na bango eza na maboko ya Chilombo. S'il y a insécurité, c'est la police. Non, il n'y a pas de mauvaises troupes. Na armée, mais il y a des mauvais chefs. C'est toi le commandant suprême de l'armée. Un incompétent, ignorant. C'est regrettable. C'est regrettable. Avoir une mère inconsciente, ta maman est inconsciente. Mwana quartier ayeli ye badocument, mama ake abotoli lopango lokola mobali abotolaki lopango. Sikoyo elingo bata Congo oyo bana koteka yango. Non, Mobutu a fait 32 ans et parti. Chaque chose a un début, chaque chose a une fin. Aujourd'hui, soki lelo Fayulu akopostule te, soki mpe lelo mwana mboka Moïse Katumbi Chapo alobi akopostule te, soki mpe ndeko Matata Mponyo alobi akopostule te, batiki yo na Joseph Kabila, peuple congolais akopona Joseph Kabila. Peuple congolais akopona Joseph Kabila. Ata na ntango ya Joseph Kabila, dollar ezalaki na 160, yo ye ekomi 21. Tout autour ya Joseph ezalaki bikolo nyonso. Francis Kalombo était avec Joseph, Moïse Katumbi était avec Joseph, Bouchab était avec Joseph, mais bazalaki bekolo nyonso. Mais ya yo, Baluba na Baluba mpe batanga te, bachekulere. Yo moko chekulere, mwasi na yo chekuleuse. Boyebisanga, au sommet de l'État de voleur, régime ya bavoyou, le nouveau dictateur, c'est Tshilombo. Peuple congolais, un peuple se libère. Mes frères, mes frères ya FARDC, botelema, bokanga ces voyous qui vous a insulté que vous êtes les responsables. Mais non, vous n'êtes pas responsable. C'est toi qui es le responsable parce que tu es le commandant suprême. Il n'y a pas de mauvaises troupes, il y a de mauvais chefs. C'est ça ce qui se dit dans la armée, même la police. Totelema, tokanga Tshilombo. Tangu zifueni diba dia kukumbana sa ineneya Tshilombo okolongwa. Yango nazosenga bandeko na ngai ya Katanga, bokutana, bosolola. Martin Fayulu, luka ndeko na yo Jean Pierre Bemba. Martin Fayulu, luka ndeko na yo Moïse Katumbi. Martin Fayulu, tosangana na bloc patriotique mpona kolongola mobomi criminel économique ya Tshilombo. Tosangana comme un seul homme. Soki yo okutani na Joseph, bataliban bakoloba te, UDPS akoloba te. Okutani na président Kagame, baloba te. Mais naye koinforme yo, nga kala te na kokutana na Joseph, nayoka bino bataliban boloba. Kala te na kokutana na président Kagame, nayoka bino bataliban boloba. Tshilombo akutani na Joseph, il y a pas un problème. Tu appelles Joseph ton partenaire, c'est pas un problème. Tu appelles Kagame ton frère, il n'y a pas un problème. Si un autre Congolais sera au Rwanda pour rencontrer le président Kagame, ekomi problème. Soki Congolais akutani na Joseph Kabila, ekomi problème. Nani apesaki yo pouvoir? Nani apesaki yo pouvoir? Esika yo okoti, nga nakokota Élysée. Nazoloba ngo na bato bazolanda nga. Yo mpo ozwa pouvoir, okutani na Kagame, okutanaki na Joseph Kabila. Nga nakokuta na président Joseph, ancien président Joseph, président sénateur, nakokutana mpe na président Kagame. Le problème au Congo, c'est toi, c'est pas Kagame. Malheur à Congo, ce n'est pas Joseph Kabila, c'est toi. Un président inconscient, irresponsable, insouciant, bitambola tambola, libido l'air nyonso kaka boye. C'est pourquoi Denise n'est pas satisfaite. Denise n'est pas satisfaite à cause de son appétit sexuel. Ake na ye pa Didier Budimbu na Qatar, alukaki Nyoka Longo. Nyoka Longo alobi c'est le passé. Mpe azoyebisa bato nyonso, Nyoka Longo nguma yo mpose, Alobi bato nyonso, Nyoka Lo abi, Denise Nyakeru abi banda abotama, mobali ya mobali se Nyoka Longo oyo azaiko azalaki makangu na ye, Kimbuta azalaki makangu na ye. Alobi Nyoka Longo infatigable, kadi weo oyenza no 2 minutes uteketa musangu mwa kutu enza na shamisangu ibiti te bakaji bonso utu angata no musangu mwa uteketa. Nyoka Longo, Denise abandi koluka Nyoka Longo, Nyoka Longo azokima ye. Alobi mare sokomi pembeni ya Tshilombo, c'est le passé. Abi te, papa, yo oza nguma infatigable. Aza kode kose soulager pa ya petit oyo Didier Budimbu. Azokende pa Hippo Tums, azokende pa Petio Elina auti kobengisa mikolo aza na Kinshasa, auti Londres. Ah, parce que yo olingi kovanda na Denise te. Okota awa, obima awa, okota awa, obima awa. Libido no libanda na mutu nyonso. C'est pas possible. Ça, c'est quel genre? Il y a président nommé. Un débile, un pyromane. Nous devons nous lever comme un seul homme. Basoldat bokanga ye. Basoldat bokanga ye. Afingi bino. Baenseignant bokota na grève. Joseph Kabila. Longola ye. Yo moto otiaki ye président nommé. Longola ye. Kagame, longola ye. Trop, c'est trop. À mes frères katangais, botelema comme un seul homme. Oyo boyokaki 1000 policiers, ce sont des militaires qui sont au Katanga. Le chef d'opération, c'est John Chibango, un colonel qui s'est autoproclamé général. Il est là pour vous traquer, vous tuer et tuer certains leaders. Je demande à tous les Katangais, bokutana, bosolola, botika ba divergence. Jean-Pierre Bemba, Mela Mayapio, Joseph Kabila, c'est ton frère. Bob Mela Mayapio, Martin Fayoulou, Mela Mayapio, bokutana na Joseph, bozala bloc patriotique, total ye soki akoleka na 2023. Qui dit que yo okomisa 2023? Oyoki bano ndenge balobi. Bano ndenge balobi. Ata yibi, akosala kaka 2 jours, batiki ye. Moto ayibi na DGRK, nommé gouverneur na Mai Ndombe. Pourquoi bosalaki baélection ya gouverneur te na kivile ya Kinshasa? Ngobila, un criminel économique, abomi zandu à cause ya mwana mobali oyo Fortuna Biselele. Il n'a pas aussi un diplôme d'État. Fortuna Biselele aoteka bacarte, bacarte oyo botiaka na batelefone, bacarte SIM. Fortuna Biselele aoteka bacarte SIM na Goma. Famille pauvre bazosouffrir. Monsieur Dona asalaki maison ne ya Biyema alitali ya Kalisatur. Bato bayebi Kini, bayebi yango. Dona azwi yo mwana bitinda, azotindatinda yo, kende boye, kende boye. AFDL akoti, arécupéré yo. Il n'a pas un diplôme d'État. Fortuna Biselele, qui est-il? Il n'a pas un diplôme d'État. Il a souffert. Aoteka bacarte SIM, pas même parasoleil, pas même atiala mesa na kazi ya masanga. Fortuna Biselele, il n'a pas un diplôme d'État, comme Tshilombo n'a pas un diplôme d'État, mais conseiller privé à président. Il n'a pas un diplôme d'État, il n'a pas la matière, il n'a même pas un niveau, mais au service ya banguna. C'est regrettable. Fortuna Biselele, qui est-il? Pérou avait raison. Ya yo Denise abandi koluka susu nyoka longo, nguma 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 ya nini? Kende pampose. Totelema, tosikola mboka. Tanguzi fweni diba dia kukumbana sai inenea. Faut arrêter l'armée, arrêter Tshilombo. Armée, arrêter Tshilombo. Tokutani na mbala ekoya.